Okomprendre yango. Ça me fait tellement plaisir de savoir que collé, branché, et abonné sur votre chaîne hein, éducative et HP Media. Hein, voilà, déjà la maman GH, puis papa Edo Amani, Vraiment aujourd'hui on parle un peu de la team Wata. La team Wata avec son directeur du marketing, Imolo Medikaka. Bonjour. Bonjour. Santé, ça va. Santé, bon, du garage. Ouais. T'arrives pas là, tu vois. Garage. Ouais, c'était soir. Eza nango vie na vie nyonso tomonaka ezala important fo tozala mwa ndako donc ezalaka rêve nyonso eza na yango spécial. Là, c'est pas vraiment. Non, soki ezozanga, il faut courage ya makasi, courage, faut courage oyo batactique nini nakosala pour que nazwa Lisusu na président eza yo moko, donc makasi na moko. Si ebongo prese moto akolingeli mwasi, prese alingeli mwasi, nayebi te soki prese moto akovanda alingeli yo yo moko. Fo vanda otali Angela Mbenza moko boye azobeta, boti courage ya kobenga ye, boti courage ya kosolola na ye, boti courage ya koloba na ye ke Angela Mbenza adimbola te. Olingani mpe lelo oyo Bernestine babeli, badarmela, babelvi bazali, ozo comprendre. Donc na vie mpe ndenge président olingeli mwasi te, président te moto akozala na baambition mpo na vie na yo. Président aza wana mpo wa encadre, mpo apesa bino makambo. C'est à vous maintenant ya koprouver mpe président ke non, oyo ozopesa biso, tozoutilize yango comme il se doit. Tala kutu ba, c'est comme ça que ça se passe. Merci beaucoup Denis Mola, vraiment, moi explication à vous, ça me fait plaisir. Merci à Nancy Goumba depuis Londres. Salut à toi, merci à Christelle Oboto Kiji, frère frère. Salut à toi Mariam Goumba depuis Suisse. Denis Mola, bon mouvement. Le mouvement, ça va, na moment où mouvement eza déjà na Luanda. Préparation à concert. Préparation à concert ya samedi. Donc na moment où Michel tout déjà Luanda. Bango tout. Toujours kaka retirada. Ouais, retirada na marché, ezosala makambo nango, retirada na marché, quatrième fois Angola, voilà. Non, poto bazoboyela biso te, poto baza na baraison na bango. Mais moi je pense que ndenge nalobaka, kulutu na biso, bamasta na biso, baleki na biso oyo baza na mpo na ngai, amona yango neti un parti révolutionnaire moko, tu vois, namona yango un parti révolutionnaire oyo tobengaka les combattants. Donc baza na raison na bango. Puis on est tous des combattants. Motu akombataka mpona but. Baboyeli biso te, mais baboyeli raison moko boye. Je pense que makambo ya bio eza. Maintenant, retirade a marché déjà 18 ans, et puis abeti sur le lotali bachaîne bandeko na biso wata okokoke biso te, alamusa biso toujours ke la team est toujours. Bon, système wana eza nango mpe mabe te. Bon, tozotala soki tokobwaka, mais déjà retirade anga na osepela mpo bato déjà sikoyo bazoconsommer yango, bato bacomprendre musique oyo Titi Watanabe. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui me disent que déjà UFC, moi passé, à part par concert, oui, mais studio wana kozongela biso mouvement wana. Si, studio toujours, studio wana eza normal, studio eza normal, tozonga studio puis to na préparation ya deuxième disque. Mais kobima lelo te, kobima lobi te. Fotokota studio, programmation, baguitariste babandi, baguitariste, bachœur, bachœur après. Wana eza mpona album nde eloko moko kaka tona. Nde eloko wana totala peut-être générique moko ekoki koya po to propulse masala na biso, ambulance aye na biso, mais studio bazela mpona. Parlons d'ambulance, ambulance wana makambo babi wata. corrompre bato mpo azwa bato na orchestre. Ba jeune niveau oyo toyebi ya musique, toyebi bango te. Wata il y a 10 ans bauti na problème nde mpenza. Je pense que boyebaka bapesa ambulance mbongo po aya na orchestre. Wana ezali après bato, mais soki ambulance ndenge aza talentueux, aye kondima kosala test na la team Wata, et puis bon, tokosalisa test te po test motu neti ambulance, voilà, tokosalisa test te. Andimi koya na la team Wata, ndenge aye na team Wata wana, je pense vraiment que le boss te Tendai akotikaka eleka bongo. Bavie na biso na Chips Kabengeli, mokanzi makeno bakotika makeno. Mais de voir que place na ndenge des fois akofanda na ye, Wata afandi na gars te, ani bon, mais mpona kaka éviter makambo. Te, makambo tokoevite te na mokili oyo. Toakotika motu te na mokili oyo. Chacun doit travailler pour son propre intérêt ou ses propres intérêts. Donc nga na koya kotika yo te. Kino tovandi boye, namoni kino caméra oyo eza bien mpona site nanga, na tiki ngai asomba yango mpona site na ye. Donc motu to caméraman oyo aza bien mpona makambo nanga, na tiki kaka mpo atravaille na ye. Chacun cherche à gagner sa vie. Lelo eza yango mpe normal so batie calcula bakei na orchestre. Eza normal, aza artiste. Plutôt place tomonda mosusu bauti bayebi. Mais aza artiste, soki bapropose, amoniki baavantage na ye eza kuna, tiaka okende, jakangi jaka aza nzambe. Ata nga nde naza so, namoniki place moko bapropose nga eleki na team, nakokende. Ah bon? Mais eza normal. Ojure fidélité wana yango? Non, mwasi kutu na ndako ya libala bazotriche to abimi na ye mpe akie na ye na pale moko, oseke kuna aza mieux que place azalaka. Donc moi je pense que soki motu azwi décision ya kolongwa place aza, il a ses propres Mais vous n'allez pas permettre que ndenge aleki wana abwaka bakimo boye kodéranger na mosusu? Bakri neti? Kobwaka mpe moto yango boye, biso oyo towana, biso bato ya média, topolemikaka makambo kaka osika chrétien na pesi. Ah, donc bacri ya bacrèche? Non, motu ntango aye na cri na ye, aoloba na oteke eza cri ya crèche, aopesa explication na ye eno na cri ye, cri oyo mpona boye boye, abwaki. So eza bien, yango soki public esepeli. Voilà. Pourquoi kopekisa œuvre d'esprit ya motu? Musique na biso etambolaka nango kaka na crèche. Petit frère, petit frère, oza ya kolala, lamuka, le roi de la forêt. Donc azo, hein? Donc asible na ye motu te, mais ntango abeti baplan wana, azobotela nani te. Donc omoni etambola. Voilà, chers Omoni teke na nyama nina nyama, nyama ya yolo, nyama matete, tala nyama, tala nyama. Siko bato, siko nyama yango ya yolo nani, nyama yango ya matete nani? Awa champ oyo kalibu kangi mboka, mutu na mutu azwa part na ye na Kaligula, mais bato te te. Yo obuleke mutu wana, mais mutu ayembi, ayebiki eza nango ye te, mpo Kaligula wana nga pere moko na ose retrouve na kati yo mpo te. Yango toloba sikoyo, yango omoni sikoyo place na memi yo makambo bacrèche, yango yango wana. Donc mutu, ntango mutu akobimisa, azocompose nzembo na ye, ayebi pourquoi acompose. Mais biso siko public nde totiaka baidée na biso qui n'a rien à voir na idée artiste. Donc ambulance yango ya na cri na ye, soki eza bien, public asepeli. Soki eza bien, public asepeli. Mais na Angola, C'est un bon, il a bougé là. Merci, je rappelle que là, je suis avec Dani Moula, le directeur marketing de la team Wata, Héritier Watanabe. Puis merci à Abel Tibala, mon ami, le grand joueur de rugby, mon ami, salut à toi. ça. Brillante match, Machiaba, ah, depuis France. Merci à toi, Eric Masakidi, le PDG. Et puis, Mariam Bolo, toujours, je rappelle, Mariam Franck Manda, Franck Mamba, le manager de Inbox. Inbox toujours présent. Franck Mamba. Merci à toi, Lévi Baye, directeur. Nini bobombela biso oyo aye alobi oyo aye elekelaka nango kaka kuna moto toutefois valoriser place wana, place oyo amoni eza normal. Neti nga wana eza surprise, donc naoloba na bato teke nabombela bino boye to boye, mais bayeba teno ya de très belles choses oyo tozobombela bango ya danger, oyo bamona nano te na baconcert. Mpona moment oyo moto akoso te, Angola eza ya la team, toza na public koleka baorchestre tout ya premier. Bayebi orchestre tout oyo toujours place na moment oyo, c'est héritier qui vient en train de coloniser la musique. Wana kutu eza na eza ye. Orchestre nini ezoencourage koleka biso? Awuti kosala bongo, biso tozosala ezali vraiment ezala te. Musique ya palais, musique ya palais, omoni otangi nkombo ya Fally Ipupa, na koloba une chose, c'est un grand musique na biso, un artiste qui fait la fierté de son pays. Mais eloko moko na koloba na yo eza Fally na moment oyo aza akomi, ozo comprendre, abundi bundi bundi partout na minute wata. Nalobi Fally akomi, donc stabilisation, c'est stabilisé, ozo comprendre. Mais sikoyo Wata, ntango aye adekoli, Wata osala lelo orchestre moko te, esala to artiste moko talongo orchestre aye même pas 6 mois, quelques mois kaka tia ezala te. Nani apesanga? Moto aye pena bapesi confiance mwa mingi poto assuré. Ah bon, voilà, donc voilà, assumer responsabilité wana ke moto soki akimi na mikili nga embargo, c'est pas de la tout. Il est parti, akei, voilà, États-Unis, mpoka bato antimambi bakotaki na bakati ya national. Sino ya omona na makambo eza, makambo eza blague te. Donc biso lelo tolelaka na biso te te na ntango eza siko tant que tozosala, tozosala vraiment vie. So papa, ntango oyo profite yango, ntango orchestre eza boye, trop de boîtes te, trop de terrasse te, trop de bimelamela te, trop de bilingalinga te. Tu regardes la vie, tu prépares ta vie. C'est-à-dire, nous, nous, la terre, la team, je connais déjà beaucoup de la musique. Sur terre. Non, so otali lelo, omona président Ferre, ça va, otali Fabregas, ça va. J'étais trop déçu na album ya Maison Mère, nakanisi ke barumba barumba bien ezali, mais ya accroché te oka ezali te. Tone Robinho mpe nayoki barumba na ye eza, ça va, mais ya accroché te, bajumesque, ça va. Bongo déclic. Si tolinga sikoyo koyoka, c'est bien bon, mais tolinga make ebeta. Oleki boyoki ben, oleki boyoki tout à noir, oleki boyoki j'aime mon mari, donc oleki boyo ddd. Donc biso souci na biso eza yango, parce que nga nauti libanda, Fabregas, ça va bien, biso Koffi Olomide, ça va, donc Wata kuta, n'en parlons pas. E na Lubumbashi mpe vie na biso JB mpe na nzembo ne ya kala wana, me bato mosusu oyo akolubula danger, oleki mpe na TV mbanga, aosala bango rien. Ijanaska donc trop. Voilà, déjà là, tout le monde chutait pour la journée à vélo avec les là, c'est pas pour la première fois et je ne pense pas que c'est pour la dernière fois. Ah, depuis la petite programme, Voilà, l'orchestre comme déjà Angola, héritier Watanabe Motonaki, l'homme le plus compliqué du monde, reste la délégation. Jeudi, baza na Luanda. Puis le 31, tobeti na Atlantique, le 7, tobeti na Remalia. Le 15, tobeti na Signal, pardon, na piscine à Balade. Après, on rentre à Kinshasa. Tali sikoyo ndenge nini tokende na niveau ya Inde. Inde na Polynésie eza. Ah, donc après Angola, c'est un eza assuré, les producteurs sont déjà là, bayaki, tosololaki, mais etikali kaka mwa mike mike soki orchestre ye passeport ekoti. Voilà un dernier message pour moi, dédicace. Nalingaka bango trop, bato mpe bazolanda biso, balingaka biso, balingaka na ntimbo wana, tozala toujours bien. Maître John Bizozo depuis Dallas, kozala kitoko. Moto na ye Jordi Samba, procureur Autriche, moto na madame na nga Angela Mbinza na bana bazolanda Miki Kondo, motema ya Joe Fils, baparent ya Héritiana, moto na bango, l'oncle des oncles Taru Samba, esika azali kitoko makasi. Fabrice Etanzambi, Etanzambi ya bafabrice, vie na nga Dede Mopasa, le mot qui passe et repasse, les matériaux durables, mbote ya trop. Gift Madia, masta na ngai, mon vieux Jojo Mandiki Mampata, motema mama Angèle Barwani, apesi mbote na Grâce gérant na biso ya Kajoba, batravailleur tout ya Kajoba, bandeko tout ya Lubumbashi, maître na Banza Sele, napesi mbote na Ange Kabala, napesi mbote lisusu na maître Richard Kaungu, bambote ya trop, bandeko tout oyo balingaka Dadi Mula, balingaka bino ya trop. Tozalazala toujours ensemble, toza jour Eric Pire représentatif valable na niveau ya Angola, Dodi papa ya Dodina, asalanga wana na Ojaenda, apesi mbote na Nono Liponga, Celestine Régis Soki, bambote ya trop. Ziko Arsenal, masalanga Arsenal ya baziko, le seul père qui me reste, Abuba Masika ya mama Megema ya sika nana staff mobimba ma ya sika na Kalemba dojo wana, so olingi omela kitoko Ladi Muzombo, oyo aza kote ya kikolo, masta nanga Dida de Lwanda, yo oyebi wana motema motema ya mama Rachel bandeko obolingaka Dadi Mula, Gaeta Makolo depuis les États-Unis, bambote ya trop, bandeko balingaka nga, balingaka la team, balingaka musicien na bino na la team. Tozala toujours jeune, tozala toujours ensemble, il y a de belles choses. Merci na yo ndenge paseko oya kozwanga. Donc nandimi na nga mpe mpo eza kaka yo, tosala mpe mwa émission kala mpona esala funa esala. Ouais, je savais ça, Rabaton, Banini, donc, et puis moi, quand voyage, mama na mobulu nayebisa yo, tu n'as pas l'idée, ntan mobulu, donc na profite kaka naza awa, tobeta moko vite fait na nzela. Ouais, on a fait moi 15 minutes, on a tête ndai maboko donc eloko. Libolo. Tikanga, pardon. Merci, merci beaucoup, chers internautes. On est arrivé à la fin de notre émission. Bachéri ba surtout bapoto ba batikela biso. Koleka koleka yoko merde ya biso. Chance yana be chance. Merde, merde, yoko nde okanga na, mais sinon te chance mpe kaka faire par aller fidèle. Merci quoi. Derrière la caméra, Dédé Miro, salut à toi, toute l'équipe de EHT Media, équipe Bumba les cordons, maman GH, maman napesi ye mbote, cordon na biso, équipe Bumba ya palais. Donc garçon moko doux, garçon moko calme, il fait que son travail, donc ye polémique na ye eza kosala ala bien. Si nga polémique na nga kaka combien mpo namona nanga so polémique yango nasala ngo na nani epe kuna tozalaka so. Ya suka na, est ce que musicien mo mpe déjà aya déjà na ntina osala test? Baza ebele. Avant to tolobela mambo avant te ntongo. Ah, lelo oyo si bazali, baza na bango ebele, baza baza makambo. Te na minute eza biso temps ezofula ti wana eza bien. Quand tu fais bien ton travail, wata azala maboko makasi. Wata, salut. Wata, wata aza tonton moko bon. Sikoyo neti nga nasenga asu wata te, tuna nga pourquoi nayokaka ka asu ata naa na problème tika na bana po moto mobimba aboyaka na ye te so oyebi ye problème sikoyo tellement ke akaba trop mpona kosala nga so tami nabundaka na ndenge na nga komisi mais ye moko mpe soki ofandi ya comprendre mpona ndeni namono bien ta kota lobi na fani bamission bazoya bana raison oya tala vie ambulance. Yo kutu olobi 2 jours, demi journée ya pamba, azwi deja résolution makambo. Misiki etambolaka boye, nayebisi yo. Ebongo arnake, ebongo oli nga kutu na salon, ebongo kuba, ebongo misi. Tala mvuluzi ake Angola, soki avandaki kaka na maison mère, mvuluzi adaya. Ah, wana ecrée polémique. Dede, kata kata émission. Oh. Polémique mpo nalobi vérité. Mvuluzi ata azalaki neti nga, ata nga baya pamba to ando deta koba, ata limete ya pamba ando kende osakaka ando loba kala ke avion ekomi komi. Donc avion ekomi mikolo comme ist eza na temps, avion ekomi na ministre. Avion. Voilà, chers internautes, on clôture. Bato ebele bando buleke, bato ebele bando buleke voyage oyo okendaka mikili ozongi te. Eza mpe na bato ebele akenda mikili, Lubumbashi apamba te, voyage ne kaka mikili. Biso biso sikoyo tosavoure bavoyage, pays africain, Moyen Orient, mboka na biso Congo. Tala kaka likolo awata, nakenda kodécouvrir bamboka neti Badundu, Babunia, Bakasumbalesa, Balikasi, Bakolwezi, Balubumbashi, Basongololo, bato Matadi. Omoni ye mwa bito kata moko naye naboyi natuna question. Te, yo omona yo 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 ozwango kaka polémique te. Pose question, pose question. Sikoyo biso ekomi elengi nini kotokata? Pose question. Porte-parole nini akenda Angola 5 fois oyo oyebi? 5 fois aza tuna kutu nalingi kutu kutu kuna. Tika tika ya Blanchard yakende États-Unis, akenda Afrique du Sud, akenda Lubumbashi. Omoni naboya nango tuna po nakendaka. Wana azala akenda Poto, akenda eta Europe, akenda Dubai, akenda États-Unis, akenda bapays ebele ya Afrique. Oui, Angola tu nango lobi bapays ebele ya Afrique. Donc nga Sankara aleki nga kaka na États-Unis na Schengen. Dubai nga nakenda deux fois, akendaka une fois. Nakenda Afrique du Sud deux fois, ye akenda Afrique du Sud te. Nakenda Angola 5 fois, Sankara ke 3 ou 4 fois. Nakenda Namibie, Sankara yango te kakomo. Nakenda Riche, Sankara akenda Riche. Mais Sankara nde Schengen avanda kuna. États-Unis abetaka ngo neti badada. Nandimi ti nandimi nani te. Tuna lisusu, tuna lisusu, tuna lisusu, tuna. Roger akenda Matadi, akenda Bandu, akenda na Nazwi micro na ngai. Mais akenda bamboka wana te. Ebongo Kolwezi, Matadi na ah, nayebi kutu mbula bazwede visa. Nga okelaka masana nga mpe Roger mawa akende ye ata pa Robinio. Okokufa. Bino omona mwana mai monene kaka makambo ebele koloba na télévision, mwana mai asouffrir. Moi, ça me fait mal. Moi, j'ai travaillé avec Pi Roger, c'est un monsieur bon. Mais de toute façon, azovivre nga, ça me fait bien sûr, une fois, j'ai initiative à faire. Voyager apportera beaucoup de choses. Hein. Voyager au IST, voyager au Kia Rio, voyager au KI Jeep, voyager au KI IST. Zwa yango ti ya pembe yango wana bamonaki zwa yango zwa mibela mosusu baosala pine awa yango baosala pine etobokaki te pine etoboki te bazoentretien na kasi ya pine mpo na lena maître maître ana pine te bamakolo kaka avant voyager un maître météo avant voyager to ata mama ya pembe yango wana bamona kotuna dadi kia ebula kia sikoyo eza nango oyo moko soki oje so bayeli bawata. Hey, soyez les bienvenus. Yo dérange molobe. Nani? Ayo tokomoni. Biso travaille na Piroger na maison mère dérange nga te ya torturer bango. Bongo kaka na team wata place naza mokonzi. Mais nga na na maison moko voyage kaka. Te na biso ata nga bapamba na kasi yango kasi oki kobenga mpe Piroger kaka. Nasolaki na ye jour wana bo totala na étudie na okala. Il faut aya aya akende ata Inde. Bukana te. Akende Inde. Kata mpe ka émission ngo te. Ayebisaka goga na bino goga Dede. mwana mai Dede. mwana mai ade Inde mwana mai akende États-Unis po États-Unis eza ti oyebi ti Okenda na bino te ata balobi. Ebongo biso okendaka te, tokendaka te, nga nde nazwaka visa te eturo nazala mokonzi te, directeur ya marketing et commercial ya entreprise musicale neti team. Merci, merci beaucoup, merci beaucoup, vraiment. Bon, musique esimba nga soki nasali vantard ya biloko nanga te, nani osala nga moko mpo nasala vantard ya biloko nanga mpo bato bacomprendre que nga nazoganye mosala na nga wana. Mwasi na nga aza na poto à l'aise na bapeti nga moko mpe na kino etikali kaka bato ba maison Schengen oyo bapesa biso bavisa. Soki ezalaka nango neti poto ezalaki nango neti ya bapays moko visa nango ya facile, mais nakekakala. Voilà, voilà, on est arrivé vraiment à la fin de notre émission, de ce jour, hein, de cette journée. Réponse à nos questions. Vraiment, merci à Badjo Sobalane. Bisous, là, j'étais avec Est-ce que tu finis? Ah, pardon. Ozongi lisusu. Mon papa, Nazokata émission na mon ngai. papa Christian Vemba, le Ah. cœur de maman Chantal Vemba. Est-ce que nalobi mabe vie nanga mokubwa Shaban? Jojo Nafingi Benzema. nani? Jojo ale. Nalobi kaka vérité. Ntango oza nauta koloba bogar moko boye, soit tonton moko boye, banzoto so namoni, namona neti Fally Ipupa ya kala. Donc ozomona kitoko, donc nakumisi. Donc soki ozo efere mpe bien na makambo, makambo mpe ezoya, nakokumisa kaka. Mais si ya un ça ne va pas, nakoloba nanga mpe atalaka papa chéri azwaki initiative ya kotinda nani mosaka na États-Unis. Voilà, zongo nayebisi papa na biso le roi de la forêt, ata mpona le roi de la forêt eza eloko te komema Piroger na États-Unis to na France. Bosediko. Soki kutu Piroger ake te. Bongo na natangaka. Ntango komboni motangi ya motu afinga yanga ntongo midi poko na nsima. Piroger kutu ake te, bongo ye akojo mvuna mvu miaku oyebi mvuna mvu biaku mwa miaku bato bandundu bayebisa yo. Donc des années et des années, donc ye fo alongwa te pavi na biso kaka bose nde ya voyage to ake na ye pa leboga maison mère Sankara na Sankara biso Sankara na Sankara maison mère. Puis Roger fo le roi de la forêt okende mawa affaire voyage. Ça, c'est un peu pour neti toyebi deyaki maladi, à part oyo na voyage. Oh, sap sap akenda Angola deux fois, akenda Matadi, bavoyage tout okendaka wata amemaka ye. Sap sap ebongo Francis Dibaya ye atikala aite. Si on est des personnes humaines, biso nyonso bato humain, bahumain tozalaka na même valeur, tu vois. Donc yo papichuka bongo basala biso akanda mécanicien na biso maître météo, boza sur les mêmes points d'égalité, mais quelque part la considération et la valeur, ozo comprendre. Proche vraiment makasi ya wata pa kozala directeur, mais te proche kutu te. Voilà, voilà, eza makambo ebele. Noko ye moko ayebi keno te dadi asignaka nga nalongwaka maison mare na landi héritier Watanaka. Soki lelo na time esimbaka te, nga mpe lelo mbe naza par terre, mais nga nazala nango. Donc nga ezala kutu wata lobi namemo na poto mpo ofanda no soni ezala te. Mais comme na team ya lelo omona bana bamasala biso bana mai bafrançais baya bato baya donc ozomona akozwa biso sur les mêmes points d'égalité, mais sur la valeur biso bato bahumain toza toujours la même valeur. Merci beaucoup, merci beaucoup Dédé Miro. Vraiment, là, c'est la fin. Te na oloba nanga kaka eza émission suka na asili na lelo. Akende apema mpona voyage, mpona akende vraiment apema. Merci beaucoup na bato nyonso balanda biso, merci bato nyonso balinganga, merci vraiment de tout. Na tozela yango oyo, donc erataka te ya yotalaka. Abel Dibala, mon ami, babi grand joueur ya rugby, moto asa fierté ya Congo na France, bauti ogagner championnat rugby kuna na France, alakisi mpe na drapeau na biso. Merci à Abel Dibala. Abel Dibala. Ayesenga kutu naluki numéro ya Wata, bakutani na bakokasi na boîte boye etikali ya Wata, nayebi ke nadi mole epa na yo. Yves Kitoko, mon ami, pas de problème. Donc Dibala, Abel Dibala, na opesa numéro na nga ou encore ozwi kapa Bumba, tu m'écris et puis voilà, tokogarde contact. Merci. Nayebi mpe kala trop te. Bongo kota bana. Bana bana bande bazo mare Angela azoya, auta ye mpe kozala, ayaki un mois, azongi epi aoya nde na juillet na grande vacance, baye un mois topeni concentration na bango ti bango bazwa biso nde visa ekóma pasi. Donc soki visa ezalaki nango pasi te nde. Merci beaucoup, merci beaucoup Dédé Miongo. Merci. Bye.